Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Que Dieu vous bénisse. Nous sommes dans la présence de Dieu. Bien-aimés, où est moment na biso? Moment où tu pousses à la présence en Nzambe. Moment où tu partages à Liloba na Nzambe. Pe moment où Nzambe na lola a se dispose à kapona koyoka ba prière na biso. Pe a sembolaka loboko na ye pona ko se manifester puissamment na kati ba vie na biso. Yo mtoza connecté na ngai nzamba pambola yo me bien aimé naza ko assurer yo que vie na yo ekotika la lolenge moko te ndenge ozo poussa na présence ya nzambe yeba ke nguya na nzambe eza déjà ko se manifester na kati ya bomoi na yo bien mais avant aussi sa ne oyo ya 2021 yeba ke nzamba azosala eloko moko asika na kati ya bomoi na yo parce que la Bible nous dit aza moto te po akosa aza mwana na moto te po abongola oyo alobi nzambe alobi na biso azodélivre biso na maboko ya bato mabe nzambe wana aza capable mpe akoaccomplir yango na kati ya bomoi na yo bien me kotala condition oza nango te kotala situation na yo te kotala dire nango te kotala gravité nango te me mona grandeur ya nzambe nzambe alibéraki peuple Israël na maboko ya Pharaon nzambe akabola mer rouge il est capable aussi de résoudre ta situation maintenant. Si tu crois à la puissance de Dieu, loba amen. Et ça la melayo bien aimé selon foi na yo. Tant que tu pousse à la présence en Nzambe, il faut toujours tous akana foi, tous akana assurance et te nzambo tozo bonde là, aza capable ya ko kangola biso na ba situation nyonso toza na yango bien aimé. La Bible dit rien n'est impossible à Dieu car tout est possible à celui qui croit. Yo za na kondima okomona loboko na nzambe nebi ke ndenge de jours olanda ngai yo mto bandaki nanga programme oyo yo mto za ko continuer nanga programme o nebi ke nguya na nzambe eza déjà ko se manifester na kati ya bomo na yo yango nazo senga na yo partager pe vidéo oyo pona ba ndeko mususu ba ya ko rejoindre biso na kati ya programme oyo po bango pe ba expérimenter puissance ya nzambe na kati ya ba vie na bango et soki na nous s'abonner te mes bien-aimés na sengi na yo o s'abonner na chaîne na biso affranchi par Christ pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ nzamba kozanga te ko pambola yo pe okozala ba notification ya ba programme nyonso tout okozala nango ndenge nzamba zo tambwisa biso na kati ya programme na kati ya ndenge nzamba zo tambwisa biso na kati ya présence na ye et toza na programme na biso spécial programme où Nzamba recommanda Kibiso, il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ce genre de personnes. Tobanda qui na mois de mars, toza toujours continuer par la grâce de Dieu, toko komati na mois de juillet, il y a 2022, de toko clôturer programme na biso, mais toko zanga te ko pousse na toujours na présence en Nzambe parce que toza na besoin, il y a intervention ya Nzambe na kati ba vie na biso. Amen. Que Dieu vous bénisse. Nous allons prier. Tozo pesa nzambe merci. Pe tozo kaba programme alelo na maboko na nzambe. Tobondeli au nom de Jésus. Éternel Dieu et to pamboli aux nzambe malamu. Seigneur, merci pour un moment favorable. Merci Seigneur Jésus. Osa le maître des temps et des circonstances. Merci na nengo disposer moko na biso na présence na yo. Yawe to sengi mawa na yo likola bomo na biso Seigneur Jésus. Tika makila na yo Yesu Masia et purifier pe sanctifier biso na présence na yo et molimo na nzambe yaka yo tondisa biso na nguya yaka yo latisa biso na nguya yaka yo connecter biso na présence ya nzambe tika ete nyonso ya envoûtement ya distraction to bengani pe to bebisi puissance na go et c'est là au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yawe na moment oyo moko na moko esika azwami tika présence na yo régner bisika azali pe loboko na yo ezala disponible pona kokangola au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Oui, mes bien-aimés, sans plus tarder, tozu ba Bible na biso tozo continuer na message o to partager qui la fois passée toza toujours na livre ya 1 roi chapitre 3 lelo tozo banana verset 20 tokosu ki sati na 26e verset. Nous lisons la parole de Dieu. Elle s'est levée au milieu de la nuit. Elle a pris mon fils à mes côtés, tandis que ta servante dormait, et elle a couché dans son sein. Et son fils qui était mort,
elle a couché dans mon sein. Le matin, je me suis levée pour allaiter mon fils, et voici, il était mort. Je l'ai regardé attentivement, le main, et voici, ce n'était pas mon fils que j'avais enfanté. L'autre femme dit au contraire, c'est mon fils qui est vivant et c'est ton fils qui est mort. Mais la première répliqua nullement, c'est ton fils qui est mort et c'est mon fils qui est vivant. C'est ainsi qu'elles parlèrent devant le roi. Le roi dit, l'une dit, c'est mon fils qui est vivant et c'est ton fils qui est mort. Et l'autre nullement, c'est ton fils qui est mort et c'est mon fils qui est vivant. Puis il ajouta, apportez-moi une épée. On apporta une épée devant le roi et le roi dit, coupez en deux l'enfant qui vit et donnez-en la moitié à l'une et la moitié à l'autre. Alors la femme dont le fils était vivant sentit ses entrailles s'émouvoir pour son fils. Et elle dit au roi, ah mon Seigneur, donnez-lui l'enfant qui vit et ne le faites point mourir. Mais l'autre dit, elle ne sera ni à moi ni à toi, coupez-les. La parole du Seigneur. Bien-aimé, tolobaki lisolo ya basi o mibale ba prostituée o bazalaki kovanda na ndako moko esalaki ke babotaki na période moko e moninga moko pendant ke alalaki na sa pongi alalelaki mwana na ye aetufe mwana kufi na butu. Alamuki na butu wana ntango amoni mwana na ye akufi bien aimé alingi asala échange na mwana moninga oyo azalaki en vie azwi mwana oyo azalaki ya bomoi mwana ya moninga mosusu azalaki pembeni alalisi ye na tolo na ye mpe azwi mwana na ye oyo akufa alalisi na tolo ya moninga bien aimé. Et mwasi oyo basalaki échange ntango alamuki na ntongo atali mwana wana oyo azalaki na tolo na ye mwana yango malgré akufaki mais acomprendre que mwana oyo aza mwana na ngai te bien aimé. Eza na bato ebele oyo monguna asala échange na bavi na bango. Monguna azwa lipamboli na yo atikela yo malédiction. Monguna azwa vi na yo akotisela yo kufa mais bien aimé. Mama o pendant que alalaki na pongi nde tango moninga yaki kosala ye échange. Bien-aimé, des fois arrivaka na bomo ina biso bana na nzambe, des fois arrivaka tokomaka na faiblesse, tokotaka na kati ya sommeil spirituel. On se retrouve dans la sozo koka ko prier te. Oza na kati ba faiblesse bien aimé. Il faut faire très attention. Tant on remarque que na batana oza na kati bolembu ozo koka ko bonde la te. Bien aimé eza ba moment na o monguna profitaka pona ko bebisa ba vie na biso. Eza na ba moment o biso tozwaka temps ya ko se reposer, o koti na ba distraction, o lali mukie, o bina se reposer nanu na bonde li pe mingi na pema. Et na tangu yo zo pema wana ndetangu monguna profitaka asala misala na ya mabe na kata ba vie na biso yango bien aimé ngai na yo esengi tozaka toujours éveillé dans la prière parce que tango to lalaka nde monguna yaka ko profiter. Bien aimé maman o asali moninga échange pendant la nuit tango moninga lali asali échange azwi mwana na ya vie. Mais eloko moko bien aimé maman o tango alamuki malgré lalaki mais tango alamuki atali mwana a comprendre que mwana o aza ya yete et abandi ko réclamer mwana mais bien aimé. Bien aimé na lingi na ebisa yo muto za connecté na nga na moment oyo. Peut-être aussi ko leka na ba moment ya faiblesse. O leka ki na ba moment ya sommeil spirituel, o bandaki ko koka ko prier te. O kotaki muki na distraction. Mais tango lamuki tant ozongi na présence en Nzambe, il faut banda ko examiner vie na yo. Est-ce que na moment o nga na lalaki, monguna sali nini na kati ya vie na nga? Na moment o nga na zalaki distrait, monguna yibi nini na kati ya vie na nga? Bien aimé, il faut kozala éveillé na ba vie na biso, ko veiller sur la promesse de Dieu. Ko veiller sur ba vie na biso. Oye ba lo lenge nini vie ezo marcher. Est-ce que vie ozo vivre yango wana nde sengela ki yo za nango?
Bien maman o a constaté que mwana o aza ya ye te pe atelemi abandi ko réclamer bien aimé soko ozo constater que vie ozo vivre yango te eza vie o nzambe abongiselaki yo bien aimé kokanga munoko te kotikala kimia te telema banda ko réclamer vie na yo. Bien eza na bandeko ebele monguna yiba bango betwani na bango na moment o balalaki. Bien ko accepter échange wana te o eza ya yo eza ya yo. Bien mama o ya telemi amemi mwasi abingana yo tozokende tina mokonzi. Mokonzi fo kata likambo oyo nakoki ko accepter mwana oyo te parce que mwana o aza ya ngate mwana o aza ya yo obomi mwana na yo na berere na yo na kindoki na yo yo moko obomi mwana na yo ale bénédiction na nga o nazo bondela nazo lengela yango na nyokomi na ba sacrifice na ba jeûne prière koluka nzambe nzambe apesi nga bénédiction yo ye koyiba yango na kotikela yo bénédiction na nga te bien aimé mwana na nzambe il faut telema tengo moni que ça ne va pas dans ta vie kokanga maboko te kozela te telema banda ko réclamer lipamboli na yo banda ko réclamer bénédiction na yo mes bien-aimés eza na bandeko ebele o mungu na sala bango échange réellement ozo comprendre naza na ba promesse en nzambe nzambe aloba maloba malamu likolo ya bomoi na nga mais o nazo vivre eza le contraire. À ce moment, mes bien-aimés, kotika la kimiate, il faut telema, o banda ko réclamer bénédiction na yo. Bien mais ça na bande kwebele, peut-être au bondeli, au luki nzambe, tango lali, nzamba pesi yo promesse. Nzamba lobi na pamboli yo, ozo somba mutuka. Tango la muki, ozo zelo somba mutuka ndenge nzamba pambola kiyo, mais au lieu mona ko sombi mutuka, au moni voisin pembeni na yo, ake ko somba mutuka. Bien mais à ce moment, il faut ça na moli ou discernement, au comprendre que ça échange moko et salami na kata vie na yo. Ndenge nini yo ko somba kaka mutuka, na ta o nzamba lobinga fona somba. Et bien, va changer bango ba vie, mais baza la carte aveuglement. Bazo ko kate ko comprendre que vie on azo vivre et ze changer et salami na carte bon moinanga. Tango nzamba loba fongoli nzela voyage na vie na yo réellement il faut mona nzela wana ndenge fungwami ndenge ozo voyager pona nini kaka na tango nzambe alobe apambolinga afongoli nzela voyage olenga na voyager mutaza pembeni nanga mbala moko subitement a voyager mais il faut comprendre mutu wana ayaki koyiba bénédiction na yo na moment oyo zaki na distraction alors ce qu'on remarqué ba circonstance abongo na kata bomo na yo bien ko tika la kimiate et sengeli yo telema dans la prière o banda ko réclamer bénédiction na yo parce que o eza ya yo et sengeli ezala ya yo bien aimé moi si oyo à comprendre que moi na o aza ya ngate pa telemi abandi ko réclamer bénédiction na ye bien mais yo kana biselo komoko moi si o mwana na ya kufaki o ya salaki muninga échange malgré azotia munoko azoloba mwana aza yanga mais na kati ya conscience na ye ayebi ke oyo nazozwa aza mwana na nga te nazozwa ye na nzela moyibi mais aza toujours koinsiste bien mais monguna aza lokuta monguna yeka na bagrimace alukaka kointimide bana na nzambe bien aimé atomoni intimidation ya monguna kotika te atomoni monguna lingala kisa yo ke et malédiction wana il faut yo ndo za nango non toi tu as la promesse de Dieu yo nzamba la kayo malédiction te nzamba la kayo bénédiction yo nzamba la kayo célibataire nzamba la kayo libala bible lobi na mboka na ye mwasi ekomba kozala te tango ozomona yo za na kati ya stérilité il faut comprendre que ça échange moko o basali na kati ya bomoi na yo parce que nga promesse nanga eza fona bota nga promesse nanga il faut na bala nga promesse nanga il faut na tambola mikili ebele il faut na sala ba faire minene il faut na sala une grande dame il faut na sala un grand homme un célèbre mouton nzamba toboli mais on a so vivre eza ya ngate okondimisa nga ngote parce que eza bénédiction na ngai te nga naza déjà na promesse ya nzambe bien aimé moi so ayebi na yeke azokosa mais azotia matata azoloba ke mwana wana aza ya ye bien aimé eloko nini ekomeli mama oyo malgré bandaki ko revendiquer droit na ye malgré bandaki ko réclamer lipamboli na ye mais tango ayoki balingi bakata mwana bien mais monguna aza muta lokuta
alinga intimide mwasi oyo alakisa ye ke mwana ngo ozowelela tozoperdre ye. Bien-aimé, lipambola nzambe mutu akoki kobotolo yango te. Monguna lengisa yo te, intimide yo te. Mwasi oyo tanga yoki balingi bakata mwana kobange esali ye ayoki somo alobi nalingi na perdre mwana. Mutu bandaki koreklame lipamboli na ye bien-aimé, ye moko a changer maloba. Ayebisi roi alobi non, bozola bino kaka mwana bopesa ye. Bien-aimé, ko céder lipamboli na yo te parce que omoni lokolo komi na état ya faiblesse. Bien-aimé, ko livre bénédiction na yo te pona kobanga intimidation ya monguna. Monguna bwakeli yo malade. Omoni malade ewumeli, ozo réclamer santé na yo na ba prière. Omoni malade ezo résister, ozo bondela. Omoni malade ezo résister. Okomi na suka, obi eta o na komi nango na moni nazo kufa kaka. Nani ayebisi yo kozo kufa? Est-ce que nzambe ozo bondela ayebisaki yo koko kufa? To oza na ba promesse nzambe, oza na mission oyo faut accomplir na mokili. Kufa wana o monguna azo lakisa yo eza ya yo te, eza intimidation. Azo lingala kisoke malade wana oko bikate parce que ça maladie incurable et même makabatu na kufa. Mais tant que yo za na promesse nzambe, nzambe alobaki na yo okokufa te. Pourquoi lingo nzima kufe kota na bombo ina yo? Pona nini lingo céder lipamboli na yo? Pona nini lingo livrer vie na yo? Parce que monguna intimide yo. Monguna zo lengisa yo. Bino monguna za motalokuta. Mama oyo a changé maloba ayebisi roi alobi bozwa kaka mwana bopesa ye malgré mwana nanga mena kokoka te komona mwana wana kufa bozwa ye kaka bopesa akende na mwana. Bien-aimé, ngai na yo ata tomoni makambo ekomi na suka tokolenga te tokobanga te parce que l'Éternel des armées il s'élève le dernier yenda yaka mota suka. Bien-aimé, na tango yo suki belela nzambe na lola na tango yo moni ke makambo ekomi na suka omoni lokola likambo yo et combien impossible peut la solution. Belela nzamba ba possibilité illimitée. La Bible nous dit, il appelle à l'existence les choses qui n'existent pas. Le Dieu qui est la résurrection et la vie, nzambe wana kopesa yo bomoi. Ata maladi wana omoni ezo memona liwa. Ata moni kufe koti na ndaku na yo. Ata moni kufe koti na ba fer na yo. Ata mungu na zo la kisa yo. Yo ndengo zawana, il faut échouer kaka. Bien me ko céder lipamboli na yo te. Continuez à prier. Continuez à réclamer bénédiction na yo. Continuez à koganga. Ce qui est à moi est à moi. Oh nzamba pesinga na ko céder yango te parce que lipamboli na nzambe mutakoki ko botola yango te. Munguna linga intimide yo po moko livrer lipamboli na yo, po moko livrer bana na yo, po moko livrer libota na yo, po moko livrer vie na yo. Olo banatika kaka bazwa ngai po maladi na moni ko sila te. Bien ko céder te. Continuez, car la Bible nous dit, celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Attends, comme la fin de l'année. To komi na mois ya suka ya décembre nzamba lobaki nanga na 2021 oyo nga fona simba bénédiction bien aimé ko changer maloba te oyo bakane yango pesili nango na mone sila kaka te et ko sila te ata totikali dans 2 semaines attends dans 1 semaine c'est possible d'avoir le miracle dans ta vie, c'est possible d'avoir la gloire de Dieu dans ta vie, c'est possible bien aimé ko désespérer te et la foi en Jésus-Christ. Continuez à prier. Tellement dans la prière, réclamer bénédiction na yo, banda ko boye échange wana, oko accepter yangote au nom de Jésus parce que liloba na nzambe eza bomoy. Tant nzamba pesi yo promesse bien aimé, nzambe wana atena kana ba promesse na ye afin que elle se réaliser. Mais eloko comme na kabiso ba na nzambe, tant que mungu na zo intimider biso, azo grimacer biso et comme kana tomoko to perdre espoir, to comme ko mona lokola esila nango kaka, lokola basi bazui déjà or ceux qui ont livré l'ipamboyi na yo mais bien aimé yondo ko perdre et le koza ya yo et sengelo telebo banda ko réclamer yango au nom puissant de Jésus-Christ. La Bible nous dit avec Dieu nous vaincrons et longo na nzambe oko perdre te yo ko récupérer o yo perdre na kati ya bomo ina yo na moment o yo za connecté nanga na moment o yo za na présence en nzambe tika loboko na nzambe e banda ko sala justice na kati ya bomo ina yo.
Bien-aimé, roi o nasuka asukisaki na kokata justice ya kozwa mwana oyo ya kozongisa na maboko ya mama na ye. Soki roi ya mokili ayebi ko appliquer justice ebongo le juste juge oyo aza le roi des rois, nzambe ngana yo tozobondela aza wana mpona kopesa yo bénédiction na yo bien-aimé oyo perda o monguna asalaki échange yango place ozali banda kotombola mongongo, banda kobondela, banda koyebisa nzambe loba éternel des armées na ye pai na yo na moment oyo échange nyonso esalama na bomoi na nga na koaccepte yango te. oyo nyonso monguna yiba na vie na nga na kotika yango ekende te. Nazo récupérer bénédiction na nga, nazo récupérer vie na nga, nazo récupérer mariage na nga, kobota na nga, musala na nga. Bien banda kobondela kotika te, banda ko réclamer bénédiction na yo vie ozo vivre yo moko ozo comprendre yango te vie o nzamba bongisa pona yo, yango te lipamboli o nzamba bongisa pona yo. Yo nzamba alobaki na yo nane oyo il faut simba makambo ya minene, mais jusque là ozo mona yango te. Banda ko réclamer mes bien-aimés au nom de Jésus. Ndenge ozobondela, ndenge ozokokisama na kati ya bomoi na yo, ndenge ozobondela bien-aimé ane oyo makambo nyonso ezalaki prévu oyo nzambe apreparaki oyo nzambe aplanifiaki mpona bomoi na yo ezokokisama na kombo na Yesu Masiya. Banda koréclame bénédiction na yo, banda koréclame élévation na yo, banda koréclame bonne santé na yo, réclame lipamboli na yo nyonso ozomona clair te. Banda koboya yango kozwa mwana wana kufa te, kopesa lipamboli na yo te, réclame yango parce que eza ya yo nzambe azozongisa yango nom de Jésus. Nzambe azozongisela yo nyonso monguna abotolaki, nyonso monguna ayibaki, échange nyonso esalemaki, nzambe aza koanile yango au nom puissant de Jésus-Christ, au nom de Jésus. Merci Seigneur Jésus, merci pour la délivrance, merci Seigneur Jésus. Obandi ko restaurer vie ya moko na moko pozozongisela biso oyo toperdaki na kombo na yo Yesu Masiya, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Merci Seigneur Jésus. Alléluia. Oui, mes bien-aimés, nzamba pambola yo. Olekisi temps na yo pamba te na présence en Nzambe. Nyonso yo perdaki ozu yango na kombo na Yesu. Restez branchés na chaîne na biso affranchi par Christ. Restez connectés na kata na programme otozana yango. Il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ce genre de personnes et tu verras la gloire de Dieu. Nzamba pambola yo. Tokutani à la prochaine. Merci. Partagez pe vidéo oyo. Pe nzamba kozanga te ko pambola yo. Que Dieu vous bénisse.